Bonjour la famille, c'est toujours Gilma, c'est la carte d'analyse. Tu as vu la macambouya, ma vidéo où ils ont circulé sur les réseaux sociaux pour la macambouya moi na Zakari. Où ils ont bâti bâti comme benga des pitains et monsieur qui n'a pas de pider. Tu moni moi na denga zako luka mbongo ya kosa la provision. Bon samaritain. Mama wana oba Zakaria za kufinga za kumenase. Mama wana azana mbongo na ye oya ko pesa bana nebalia. Me azui ku volonté wana ya kusali sandeko na ye kongolen. Mwana ya Zakari. Mabe eza wapi. Soki mwana za kulukisa mbongo ya provision. Na ndenge ya poto toyebi bien ke. Bato bazalaka na mwa disability bazalaka na ba incapacité mentale na poto bazwaka mbongo ya gouvernement bazwaka bazalaka na assistance sociale à vie presque mbongo wana so bango mitozo salate ekendeke na maboko ya ba parents na minito j'assume que Zakari mutu azwaka mbongo wana soki mwana zako tambola na balabala azoluka mbongo ya provision c'est parce que Aza ozliate, soki semaine passe ayakite, tamu sa zaki bien, me soki amoni ki ayoki nzala. Me, aza pe na conscience ki, ba kongole ba zali ou ba kosali sa ye, tamu su ba wari ou ba sali si ye te, tamu su ba politisye ba boy kosali sa ye, me, toza na mama moko boy, ya goloazi, a se porte garante, kosala, kosala, koyana o sekur ya mwana na yo, Zakari, muta sali, à se porter garant, volonté. Yakobi misambo mounaye, pour na kosali sa ndekone Congolais, moi nana yo. Mabe zawabi. Il fallait d'ailleurs encourager, ko féliciter, ko sa la vidéo ya félicitation ya mama wana, ou ya du courage. Et puis il fallait expliquer que, batu o yo bazalaka ndenge wana, de temps en temps bazalaka boe. Mais en tout cas, merci mama na ndenge ozui, ozui mambo mounaye, ko kende ko pesa. Kosali sa mou. Donc, il n'a que ça la paix bien. Mais Zakari, comme tu es un homme des insultes, au de la mou qui kaka, parce que yo, au linga kabalo bagoza mou, tu mbanga, ce qui mbanga danger. Na minicho et sopio, tout le monde a vu que, ozada les torts. Ce qui peut mou, tu atali bien, assistance, oza comme mana mouana wana, eza presque zéro. Ce qui oza mou, tu yambong, oza ou kende kolia bamburger na Dubaï. Mwana naweza kukele la na balabala na Bruxelles. Seke tinepa ebo papa. Tinepa ebo papa. Oza uzuwata ya ukene na Dubai. Kulia bamburger kula kisabiso ki yo somba bapartema. Membongo wana. Oza na incapacité ya kusunga mwana na yo propre. Oza kusufrir. Oza kuprefere kula kisalema TV si da la communauté congolaise. Pendant que chez toi même sens, ça ne marche pas. Preuve za mwana wana, il y a combien de ba para ou bazana bana, ou bazana ba santé mentale zo biza bien te. Mais baza bien protégé na ba foyer, baza combien? Il y a beaucoup de parents ou ba se portage charge ba porta pendant une responsabilité à 100%, soki ba kozala na difficulté pour te okene musala chaque jour, bandimi yango parce que bazana responsabilité mususu ya famille ya kosala. Mais Zakari otikala jamais kozala wana yozala mutaba Dubai koleka na télévision kozala sima ya fali kozala soki nenge nini pendant que mwana na yo aza ko souffrir. Mais ezana mutu moko boye oyo aza ko kipe mafinga na yo te mais se porter garant ya kosala sa mwana na yo. Et puis yo okoy mutu ya liboso koleka na réseaux sociaux kobanda ko finga est-ce que feri nano ayebi bafane na yenyoso na monde. Mama wana lobea za goloazi. Eske feri ayebiye. Batu nyoso ba, ya ba, ba waru wa finga kaba, finga kaba batu ebele. Eske fali ayebi bango. Eza kaka ba fane. Fane ya mutu. Ake ndi kutinda yo kende kufinga feri. Ufingi feri pena zoba. Ake nda klasite. Yosika. Neko za kufinga mutu zoba. Tala zoba sheyo. Nanda kuna yo yape en zoba. Sika zoba ya feri. O uza koloba zoba ya feri. Feri akenda na classique mais assez à réussir na musique aza na famille aza ko bokolo famille
yo okenda classe mais incapable à gérer famille makele le kana réseaux sociaux nani zoba si ka yo oza papa oza na zoba maman a fait je m'excuse ko bimisa kombo na ye yepe azawana azana mwana na ye azobo za ko finga fere mutu nyoso na communauté na biso akozala na position nanga akozala na point de vue nanga je te jure mutu nyoso akopona kozala na fere zoba ya fere ke kozala na zoba na yo parce que zoba na yo azoke nena balabala azako lala libanda aza tresa la sukola kate azako lukisa 10 dollars pona provision pendant que fere gola oza ko finga zoba ye alala galibanda te azako dépendre na mutu te c'était responsable Aza zoba moko boye, donc aleki batu ebele na mayele. Zoba ya fere mutu nyosa koponaki, zoba ya fere. Parce que fere aleki yo, yo mutu oza soa dizan mayele, oza responsable, oza na ba kapasite, na ba kalite nyosa, oza komi pesa. Ne fiske, journe moko, to monate yona mwana. Mais oza capable okende ko s'afficher na bana ya batu to mona na bana ya wera ni tazi nozo ko s'afficher na bana na ya na ye okende bana ya kofi oza pemene na bana ya kofi me bana na yo moko za incapable ya ko s'afficher na bango preuve la fa est délaissé soki ya komi na niveau na c'est parce que muto ko prendre soin na ye ezate to tena po ya koloba kaza mutu moko aza deja mukolo ba yebisa kake ni na ste soki oyebi kaza détraqué mental akoyo kati fo komemaye komema komemaye kokenene kuna baza kombien na Congo oyo baza mikolo même il faut bazala basala assistance ba accompagner bango baza kombien na poto oyo ba tozomona na balabala te oyo ba para baza ko accompagner bango na ba soin yo sikolo ba ke po azamu kolo na poto esenga songu tazamu kolo azama jete eza soki oza aliene mentale bien que oza mukolo il faut okozala na assistance toujours pemeni na yo soki azana assistance gouvernementale te yo moko papa okose porter gara ya kozala wana ozoki okinege na Congo kosala nini kosala kate oza vagabond oza politicien te oza ka mutu ajale lokolia mutu bisenga senga un mandia nde yo soki osali ki mandicité te okolia ndenge nini ezana batu ba tinela nga ba message baza koloba bino bolobaka Zakaria za soki na lingala facile token so ateza entreprise lingala ekomaka wapi ekendeke wapi eza eloko moko ya commune wana ya province ekendeke musikate bokoki ko comparer ango jamais na top Congo bokoki ko nini ko comparer ango nalo ba jamais na bosolo na politique eza eloko moko eza kaka wana pona pona ba poli just ne peut son encore banine mais on ne peut pas comparer activité ya mutu lokola Zakarina batu po alo ba kino naza okipe na Congo yango mwana za délaissé yo otini mwana na poto o mutu ezo salati po abota mikuna te otindi na poto c'est que soki otindi na poto pe abandonné chance za mingi yo mutu o sala ye bongo parce que bino batu bo simba ka makambo ebele bino batu bo kota ka ba loge ba maison ebele bozana ba réalité oyo bosalaka po boko ma place boza batu ebele ba baby sa ba famille na bango batu ebele ba baby sa mitu ya bana na bango juste ba sacrifice wana po bazala chance za mingi na za kolobaka ka ekoki ko koma na niveau wana parce que mutu oyo aboti mwana oyo azana ba makambo wana dès le bas âge bozala naye mais tozomona ka mwana mutu epete kaka na poto a fonction de quoi assistance na yo eza nini soki mwana omoni ki akomi kokoma anormal yo tikala kusala eloko te a part koya kofingaka bato na réseaux sociaux kobimaka ke so soit disa ke yo za intelligent avec intelligence yango totikala komona yo osali likambo ya grave na Congo te intelligence olobelaka bato classe olobelaka ke otanga ba place nyonso okoma eloko oyo penda osala o mutu nyonso akolobaki wi Zakari pe na tan oyo bato bazoyoka kombo na ye asali accomplir likambo boye eloko te eza te a part kofinga oza un monsieur qui n'a pas de destination fixe oza soit
côté politique et peut oyer ba ko se stabiliser té bo kenda kana débat awa débat politique kaka awa to je sais pas si année passée moi na oyo ayebani té au sala débat na mutu to tikala ko mona té mais il y a qui au ba point nyonso même pas 3 et même pas 6 à 1 ba 10 à 0 au comme muta ko tomboka oyebani té yoza gra ce n'est pas débat. Tu peux être grand mais moins intelligent. Tu peux être géant mais faible. Zacharie, tu affiches toujours la faiblesse, faiblesse partout. À part les insultes, tu n'es rien. La preuve est yango yosika. Batoza kofinga zoba. Au risque que vous allez aller plus zoba que bango. Puisque bao oza kofinga bazoba ba faire wana bazoba. Baza ko protéger ba famille, baza na basi, baza na entreprise, baza ko voyager ko sala ka makambu na bango. Mais yon moutouza komi ben intelligent. Tu n'as même pas l'audance yako pousse na pembe na mwana na yo. Oza na courage te. Moutou normal. Eza moutou ya zwaka décision yako dima ke oui, naza papa, j'ai gaffé. Mwana na moutouza na zela. Eza mwana moutou te. Mwana na yo moutouza na balabala. Eza mwana na moutou te. Mama wana. Il faut qu'on apprécie. Azu mbongo na ye, akabeli mwana na yo. Faut qu'on apprécie mwa mama wana. Parce que soki ozala ki responsable, nde bo komi na situation wana te. Soki ozala ki papa ya solo, nde bo komi place bo komi lelo te. C'est parce que tu as été un papa irresponsable. Tu n'as jamais été un père. Tu es seulement papa. Osali bana, mais osali suivi ya éducation na bango te. Place faille à moi, Neza, il faut que la kisakosa papa, tu es capable de maîtriser la situation.